Ah ouais, kaké béti. C'est qui a vie du public est bandi. Y'a mon bon amant des fois pembe. Didier Masuki. Andy Chou. Nas des Afrique, Amérique, Europe, Asie. A vie du public. Et cela d'amant. Afrique, Amérique, Europe, Asie. A vie du public. Et socialement. Afrique, Amérique, Europe, Asie. A vie du public. Et cela d'amant. Ganaza kuye biso dikunaga kilema tukine ko kutala na biso avite public dikunaga ko kilema tukinde parce que nous ndiko izande fin parce que nous ndiko tukosepe la je me coupe au yebune avite public et binga kya comme si c'est pas comme hier dikukomo avite public dikye matuki avite public. De l'émission AVDP Public, vous qui nous suivez partout dans le monde entier, c'est votre émission bel et bien AVDP Public de Didier Masuki, Moba Amandé Fapamba, autrement dit, vous l'ouzi. Et à la présentation, c'est la vôtre, la métisse noire Milanzuma. Aujourd'hui, je reçois pour vous la maman Israël, hein, Babi Benga Kaye, maman Yabana Mbalina Bassina Bango. Alors, le tout ce que à Bassi Yabana Mbal, Yabana Naye, comment le rapport sexuel ça se passe? Rapport où il y a bien, Nemabi, pour Israël, à Karani. Un rapport sexuel, mais du moins le lot tourbé ta cité. On va différencier. Il y a bien à la rendez-vous et puis il y a ma bise à la rendez-vous. Alors, sur ce, tant qu'il y a la maman Azabna, aïebi ma soeur en exalara, il y a un autre bina. Faut pas maman Israël la joie parce qu'elle a la maman, maman et bami bal tout bête à sur le rapport sexuel. Bonne maman, merci beaucoup, Milor. Santé. Oui, santé, ça va bien, Milor. En tout cas, maman, avis dit plutôt pensant qu'il n'y a pas le lot, tout bête à il y a un rapport sexuel d'abord, Isaac Anine. Merci beaucoup, Milor. Et rapport sexuel, les ali contact, il y a sexe, il y a moi, c'est un moubali, tant que ça, il y a un plaisir. Merci beaucoup, Milor. Tozobanda d'abord na chambre. Nakatia chambre ici ka moi sina mobali bazali. Eza esika oyo bakotaka pona kosolola makambo ya bolingo, pona kosolola makambo ya rapport sexuel. D'abord chambre wana fois la très propre. Alors masolo ya kosua na jamais sana mara na katia chambre. Ba masolo ya makita bozana masolo moko boye. Moi sina mobali eza masolo ya kanda jamais sana mara na chambre. Sinote bokoko bunda bitumba. Masolo mususu oyo etangami masolo ya soki ezali masolo ya amour te. Moi sina mobali bakenda koloue quelque part musika na ndako na bango parce que bana pe bazawana po ba papa bazakanda mingi ya kobeta li kofi donc bakoki ko tomboka tant mususu bazoganga makasi na lisolo na bango tant mususu incompréhension ko kokota kasi chambre ezali esika oyo papa na mama bazalaka na mbetu na ngonga moko songolo pakala pona kosala rapport sexuel na bango kuna Il y a un lieu sacré pour la lieu sacré. Et kozala musika na bino ata yo pe papa soko zana lisolo oyo ekoki ko salete kimia ezanga na kati ya chambre na bino bokoko salango na kati ya chambre te c'est très important ezalie moko sacré esika oyo mwasi na mobali basalaka rapport sexuel na bango na likolo ya mbetu na bango we ezaka na kati ya chambre.
Alors, bah, maman Mingi Balobi, maman Israël, beta moi c'était pour mon bal à comme à niveau à maté la moi c'est pour na basala ou benga à Isaac il est peut-être donc à comme appelant au bout et vous attendez ni carabou maman l'ouïe bilamba ou maté les maman ou salipé c'est fini tout ça car bien norme pour Hollande. Bon, tout ça n'a pas norme, mais mon très important, il y a Kolanda Nakati, il y a rapport sexuel. Mobali nyonso ayebi ndengini na koki komima mwasi na ye na plaisir. Pe mwasi nyonso ayebi ndengini ni akoki komisa mobali na ye na plaisir. Ba mususu ezaka mwali solo moko boye, obandiko simba mobali na yo na, na sexe, obandiko... ko sala nyonso ko simba ye na bapwe moko o ezali sensible bisika o balinga ka ba simba ye parce que za na mutu mususu soko simbie place moko boye o deranger nzoto na ye mobimba ka se za na mutu mususu soko simbie place moko boye c'est que o bouger o bongisi nzoto na ye mobimba alors ibandaka na caresse soki mama azana posa nango okobanda mobali na yo na caresse pona kotali sayeke oui nazana posa na yo okobanda na ye na ba caresse na makambo a bien na makambo a bien ozomono bandiko simba ye partout mama solo moko ya kitoko oye koki kopesa ye kimia na na motema na ningaki pena souligner na likam na na mwasi na mobali na kati ya chambre pe il faut koyebaka deja date oyo mobali ya botama pe na date oyo mwasi abotama parce que boko banda kosala na ba cadeau ebele na ba oyo nyonso babalana bobosanaka date ya mariage na binote parce que boko ki kofeta kango na chambre alors nani rapport sexuel ava ebanda oyo aza na posa nango il faut abanda muninga kosala rapport sexuel ya hypocrisie ozano na posa te me yo wano bandi yo wano bandi yo wano en tout cas tango o bandi moninga moninga pe soko monike ndenge moninga bandi yo ndenge wana il faut ko satisfaire ye en tout cas o kosala tout ozala excité na benga ka na, na donc na benga kango excitation donc excitation ezo ya na nzela ya caresse wana na tango sexe ya mobali ezali na impuissance sexualité ezali vraiment très bien okomona ke ekotelema pe bokosala rapport sexuel même. Alors maman c'est vrai ndengo lobito ki alors ton siko posa na basi mususu baebi osala ngo te basala ngo te na business na ye et puis nzamba sungi ya bali na vierge ko mosa bongo na mbetu est-ce que papa santa kaye to arosa comment. Bon, moi si ndenge wana oyo abala vierge. Azana droit na conseil na ye. Po ndenge biso ba mama oyo ngai mama Israël a joie, nzamba changa na disposition na bino po ngai na explika ka bino makambo. Parce que tangu batu nyonso ba yoki soni pona koloba makambo ya boye, to moni ba oyo ba yebi nzambe ndenge ba mabale ezo kufaka pamba pamba makambo ya mabe ezo likana kati. Alors, moi so aboti abali vierge a yebi makambo a rapport sexualité yo mobali na ye soko yebi yango okolakisa ye yango. Okolakisa ye yango très bien. Kasi soki ozomona ke il faut ngai mama ya bana mibali na explique yango boko benga na numero nanga soit oyo ya Kinshasa soit oyo ya Paris soit oyo na oyo ya Londres boko benga nga puke na pesa bino ba conseil belé na pesa éducation sexuelle même à partir à téléphone. Alors maman izo na basi mususu basi ya mabala na kije bino te bousikizinga azamo sa libala mais sur le plan ya ye moko soit na ye akiparate mta papa ye akota auto ala na maman kaka na bosalte bongo pi akoti rapport a bongo zaka bientôt ezala ndeni. Merci beaucoup. Rapport sexuel na bosoto na nzoto eza rapport sexuel moko ezo mema ba infection ebele. Alors ba infection wana ekobebisa ba sexe na bino. Nani ba infection wana ekoki kobanda na kati na sexe ekokota na kati ya nzoto tangu ezo kokende kotouche membre moko na moko ya kati ya nzoto okomona manifestation ya maladie moko songolo pakala okomona kokobela eloko moko boyebite ebandaki ndenge pobela yango peut-être maladie wana eutaki a partir ya rapport sexuel na benga na lobango pe na ba mibali oyo
asukola kinso tote aza salite na ba mitoki ali mbala moko mwasi abandi ko sisi sexe alors ba infection na tango yo mwaso zo sisi zo melango e ko ko salope infection moko na gorge ma ba maladie belé we kanga bat na ba gorge wan ba angine ya mabe wo bomonaka donc en tout cas rapport sexuel avant ko salango esengaka mwasi il faut za la propre mobile pe il faut za la propre ezana basi mususu baby propriété propriété ya vagente ngai mama nazana disposition na bino pona ko expliquer bino ndenge nini mwasi a sokola ka vagin na yepe ndenge nini abongisaka yango tokoki mbala moko mwa mukeko kotata likolo likolo mwasi oyebike mobali na yo bobanda kama kambuta mususu na ba 23 na le moko songolo pakala en tout cas il faut zala toujours prêt na mesana koloba na mwasi nyonso ke 18h deja osu osokoli soko sokoli 18h te 19h suka 20h kokende ko mona te kaka l'air bolingi bo banande l'air ozo sokola okozala malili na kati mobali akoka chaleur te mobali akokotsa sexe na ye esika moko azoka pio malamu au sokoli avant au sokoli bien avant pour sexe est récupéré vagin est récupéré chaleur nango parce que tant mobali akoya kokota ayoka malam au sokoli vagin na yo très bien tozana ba désinfectant ebele oyo ngai moko mama Israël la joie na sa et la kabino oyo tango zo sokola nango ozo c'est que vagin na yo ezokoma très propre et puis vagin wana comme akape na problème na tango ya rapport sexuel na lingana lobela mingi ba mibali lelo bolimbisanga na lobela basi mingi te po ifo na zonga kote ya bana mibali parce que makambo mingi tozomona mikolo ezande kote ya ba garçon ezana vagin mususu pe beba kana tango mwasi ya komi na problème ya hémorroïde to pe ba infection ebele bele na nzoto donc okomona vagin wana soki mobali akoti akoyoka na egoute hein akoyokelengite parce que vagin okomone komi polele ekokikokoma pe mai mai ekope kokoma na ba perte blanche ebele wana na leki nanga bolimbisanga na okota na muzindo te parce que lelo nazaki na posa ya kolobela mingi mingi bana mibali po bana mibali penza bazalaka penza na mutu ya koensegne bango clairement boete lokolanga parce que nga na ensegnaka bango éducation sexuelle penza nalingala facile mpona compréhension moko ya malamu mpona mutu nyonso. Alors merci beaucoup maman Bosa Zoate maman le bi prochaine émission de Rosa la matro beta c'était sur le plan ya biso ba maman ndé ni entretenir ba façon na biso ndé ni ko za papa tango hein bituma on est à rien mbeto donc on ta ko ta raté alors tout monde il y a la pénisa wa Bogo Sanderson tout beta sur na ngo tout monde ba différentes couleurs et puis na ba grandeur na maman ezanini. Bon, merci beaucoup. Nazana trois sortes ya peni awa oyo bana kinba misana obenga ngo bachombo. Donc na trois sortes ya peni oyo nazomo na peni moko oyo bandeli eza peni moko impuissant. Eza na impuissance sexuelle. Ozomo na keza ya couleur rouge, ozomo na kezo ko ya koya pamba pamba, eza na impuissance sexuelle. Donc ndengo moni yango emeki kotele mamwa mukebwe parce que na tango ya caresse moi si ya caressango mingi penza, moi si azui même 3 heures du temps pa komisango atabo eme ekokota te. Ekokota na vagente na web sa cameraman to sala na une experience moko tango sexe ezali impuissant. Ate sali boue e kokota na vagin te. To pesa ka exemple la vagin na munoko. Munoko oyo, eza loko la vagin. Vagin pesa ka kokangama boue. Ndenge munoko eza kokangama. Me seks ya lolenge oyo. Tango ezo ya pona kokota na vagin e kokota te. Tala ndenge kosuka. Donc eza ta na force ko ya kokota te eza na force ko fungola vagin te po ekota na kati ya vagin donc ezo ko baluka baluka likolo wana ya vagin qui on aussi bien au quotidien na makasi wana ekomi rapport sexuel ya mabe hein parce que ata o simbi yango o kotisi yango na kati ya kolimba boye ekosale loko te yo mwasho yo ka goûter. Vous pouvez sentir le côté na kacha vagin. Au moins, vagin parce que ezé le moko pe, ezé le dessous moko, trou moko to, ezé élastique.
eza kana droit ya ko sentir eloko moko eza ko matape eza ko kitabuyo zo mona vagin tango ezo sentir eloko ezo mate ezo kita vagin ko ka bien metala oyo soko kotisie na makasi o sale boy na makasi o sala ngo uyo wano bandiko kotisa na makasi ozo kotisa o kotisi bon siko tango ko koma na kati o evandi e ko sala ta mouvement mon côté ezata na mouvement mon côté ko ningana te donc ezali sexe moko na tango rapport sexuel sexe a impuissance ezat sexe moko ya mabe bon to moni pe sexe mususu yango yo sexe oyo eza etele makana ngo ekota kana ngo mais eza na faiblesse sexuelle sexe eza vraiment na faiblesse sexuelle e ko ki ko bet ko kota mais e ko beta seulement un coup pamba parce que sexe ce qui est telemi e kotaka to ko pesa ya lisusu exemple vage kangami nango sexe o yango ezoya quand même e kokota tal ouais e forcer e koti na vage yango moko na mouvement ya nzoto oyo nkolo nango aza nango e kokota tandis que o ya impuissance oyo plus mtu wana zo bouger plus yango pe ezoko e boyi kokota mais oyo quand même e kokota mais tango e kokota eza na puissance seulement ya un coup. Alors na tango yo garçon o remarqué que sexe na yo eza ko koma lisusu na dekute yeba déjà que oza na menace makasi ya impuissance sexuelle donc o komi ko landa ye o koya ko rejoindre mutu oyo o ya rejoindre sexe oyo alors o ko sala tout pour que o rejoindre sexe oté na za na ba traitement oyo na pesa kabino bino nyoso boyebi na za na telemisa na za na bopikiliki na za na lendisa na za na telemisa pe nazali na pomade moko oyo to benga ngo pomade moko ya réanimation oyo to réanimaka ya nango sexe po ata e si ebandaki de ekotaki deja na koma e si ekomi na suka to ko réanime yango toko réanimer yango po e récupérer vie nango ezo lisusu force ezongela musala nango bon na kozongela mwa mke na sexe oyo esi ekufi oyo eza sexe moko esi ekufi bazali kokende kokunda yango kasi makoki ya kozongisa sexe oyo na makasi ezali donc mutu ya sexe oyo azali kokota na kuyepe na zolo bazokota na réanimation na benga ngo excitation donc il faut ko réanimer ye kuexcite na ba façon nyonso na ba traitement ebele oyo ngai mama Israël a joué na pesa bana mibali pour que sexe oyo e récupérer pe vie nango parce que e vivre mais oyo e kufina noté ka se komi déjà faible ezo kende na kokufa bon toza na troisième sexe sexe oyo eza sexe moko eza na vitamine nango eza na ba vitamine nyonso na kati. Alors eza sexe moko mukolo sexe oyo azolandela sexe na ye très bien parce que mwana mobali tango aliaka biloko tango toliaka biloko etambolaka na nzoto na nzela ya makila ndenge biloko ekabona na nzoto eloko na eloko esika yango ezokota soki eyokani na parti ya nzoto wana ma eloko wana okomona ekovivre nakopesa neti exemple ya misu soko ozolia carotte mingi misu ekokufa te ekoma pe rouge te omona misu ezokoma pembe eza na biloko ebele oyo soko ozoutilize yango mpona eloko moko songolo pakala ntango ezokende kokoma esika organe wana ezali ekolie sa organe wana alors sexe oyo eza kolia très bien eza na bilia nango bilia ya sexe oyo ngai na boyebi na ngai ndenge nayebi biloko nyonso sexe eliaka malamu na sala déjà bilia ya sexe lokola telemisa toza na lendisa toza na bopikiliki demarere eza biloko moko ntango yo mwana mobali olie eza koya verti na sexe ekoya kokota na sexe eza vitamine na sexe eza lokola bafille ndenge bakomisaka babassin minene na sipo bassin ndenge na tosalaka basipo bassin ndenge pe nazwaki pe likanisi na bite sexe pe il faut pe evimba parce que to remarke basexe mingi ate ezalaki munene boye
suite ya ba maladie ya ndenge na ndenge na kati ya nzoto ya mutu na ba problème ya ndenge na ndenge sexe ya mutu e bandi kokonde alors po sexe wana ekonda te en tout cas tozaki obligé nazal ki obligé ya kosala bilia ya sexe biloko oyo sexe liaka donc, alors donc biloko parce que lia on zate po yende oya munene vitamine na tout te mezaka ya sexe e kokende ti na sexe Eko kende tina sexe, eza loko la carotte, soko liango zo kende tina miso, eza loko la concombre, soko liango zo kende tina pote. Ndenge moko pena bilia ya sexe, tango liye yango, eza kokende koluka, esika yango ekopesa vitamine. Eza loko a sipo basen, tango mwa mwasa zo kote sa sipo basen. Eza pona ba fesit, ea minene, selma ba fes, eloko msute. Ndenge moko pena ba bopikiliki demarer, lendisa, telemisa, na konzo, ezali. Alors, nasaila ki yango, biloko wana lokwa bilia ya sexe, to nasali pe carburant. Paske sexe ya mwana mobali, to benga ka yango voiture. Ozomona, voiture, ifweza na biloko nango nyonso nakati. Ba demarere, ba pine nango, biloko nango nyonso, ba fre nango, tu ifweza la. Alors, na prevaya ki carburant po na sexe, eza, eloko moko tang mwana mobali azali kolia, direktema eza kotondisa mai na mukongo. Po, to si to remarke ke, so ki mwana mobali mai kauki na mukongo, sexe fait un problème. Alors, maman, est-ce que le fait que l'on a un inconvénient dans le pays pour que l'on ait un mounéni après? Bon, na kolia yango mingi mutu na mutu azana nzoto na ye azomona ke na moni nzoto oyo niveau oyo esi ekomi na moni ke sava na chiki oyo moni ke sexe esi ekomi na niveau moko oyo ya keno mikolo oyo neti esa lokwa bafi tango tobaka bobaka basipo babafi babaka basipo basi tango amona katai wana komi nango ke ekoki omona chiki ne kobaka ti atiki ni nani wana na benga ngo pomade chombo po pomade wana ye pesa volume na longueur esengeli quand même bilia ya chombo vitamine ya chombo ekota parce que ensemble la bilia ya chombo na benga kango vitamine ya chombo donc tango lié ozolia pe ozoko utiliser pomade monke ah tai oyo ekoki ale okati nayo ndenge pe ba fiba salaka soki azoe sa mabeli ne minene soit azoko misaba basene minene akocha yango na niveau oyo na niveau oyo ye alingi na tai oyo moko alingi place oyo alingeli nde place akosa nini akosukela alors mutu kasoki ezangi demarer ekotambola te bongo mutu kasoki ezana carburante ata ozana na contact azota na atozana ba demarer mutu kawana ekotambola Alors, maman, il y a souvent une question parce que mingi balobi sur le plan il y a le sexe à bouyer. Ils ont d'abord naturel, ils ont bien des salango pour ils ont quoi le colo, mutu na numéro na yé. Mais comment sexe et covid maté atta au lié bilo grand comment atta ma vitamine dans mon côté. Donc sexe c'est clair, n'importe quoi basali la sexe à X. Écoutez car carbone et c'est qu'on change de pour y a un sans arrêter, matbabi bozo kosa. Ah te milor eza sexe ndenge zomona sexe ndenge za ona batu bakosela nzambe makambute nzambe tango akila mwana mobali aliboso nzamba chaka ina jardin d'eden ezala kanani adam asaka na sexe ne normal ozomona bon na batu mususu oba zo sala ba produit ya ba sexe soki eza ba produit moko eza naturel te wana tokolo balokuta Omoni sex ndenge nzamba sala yango eza eloko moko naturel evandi na kati ya nzoto eza pe na droit ya kolia biloko naturel ozoka yaya ndenge toliaka fufu eza naturel ekopesa mutu inconvénient ozolia masango ozolia bapondu eza naturel ekopesa nzoto na ote ndenge moko pena bilia ya sex ozomona yaya ndenge moko pena bilia ya sex donc na kopesa exemple eza lokola potopoto tonga nzoto tala ndenge zokolisaka bana bazoya minene batu bazoya milai ozomona bato amikuse kuto amukolo aza mukuse mesoki azomela potopoto tonga nzoto okomona ke azoya lisusu mulai donc bato bakosela nzambe makambu te ba makambu oyo sexe ezokomaka mike ba sexe ezokola te ezali fauti ya kozanga bilia ya sexe omoni ba parent ya sikoyo
bakomi ko veye na bana tango aboti mwana na ye ifwa benga nga mama Israel ajo mama na boti mwana no ya mobali mama bana mibali yaka bongisa mwana yo na kenda bongisa bango oyo nga na monike abota mi normal bon azane normal na moni yo mama tango mwana zaki na libumu obela ki pamba pamba te puis mwana wana na kacha libabande ko lia bien abota mi na ye très bien na deformation te tozo mona pe ba peni wo ezotika na mikie na bana mibali mwana mobali wo ba kataki ye tango azalaki bebe makasi na ba une semaine na ba 3 jours na botami akokisi même pas un mois akokisi même pas deux mois ale bazu ba kati ye sex ezui shock moko nazo biso shock parce que sex ndenge zana ezaka sensible sex ama mobali za sensible makasi eza très sensible mais ngana koma ko conseiller ba mama ke kata mwana no ataku twaza na 3 jours 4 jours mais ngai mama ya ba mbali nazali na kwa na vitamine na sexe ko vimba iko vimba nango sans problème parce que mwana o ba katie tango za mukie na o ba katie na kimkolo o ba katie na kimkolo azo souffrir makasi mkolo ba katie donc na pasi wana na motema donc ezaka bien te alors eza suite ya ba makambu ebele ndenge na ndenge ndezo sala ke sexe ya mwana mobali ezo volume nango nzamba kelate alors on est là bon pour Abinat maman Israël différence ça la ka mona mobali mso za minga aza munene ventre pené vanna mais sexe a mukie par contre si on balé mso a mukie moi il lancé mais sexe c'est kuba en kati ce que ça bon pour ani bon et ça la bongo to monaka excusez nous to monaka mobali ou aza penza munene sexe ke ekomi mukie mwana mobali wana peut-être ayaki munene tangwa zaki ne moroïde ozomona donc sexe ole ke eya liboso yangwane bandi kozonga sima mais mwana mobali wana soki abandi traitement ya koyesa sexe munene mulai traitement ne umela kate sexe na bango yaka mbango bimaka penza noki soki mobali za libunene donc sexe kotaka sexe zongi abela imorodite mais sexe na ezongi parce que bimi mwa mingi mais mobali za na nena libumuti aneka muti mais sexe amunene ezande ngwana te za pona bongo te ezana ngo bongo te libumu munene kondi saka sex te po mobali soki azana libumu munene soki bosa ne rapport sexuel yo mwa soko matela ye soit boko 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 kabola likolo oyo likolo mati likolo oyo likolo ekiti bo bandi ko sa bosa rapport sexuel bien pe sex ko zala nango munene e sex ko zala nango ka bien sans problème na ebi saki yo que ezana makambo ebele o esaka ke sexe a mutu ekoma muke mukuse soit ya munene te o ezali ba problème ba maladie ebele ba tension ba diabète ba cardiaque ba malaria to benga ka pali ba émotion ba estomac ba souci donc makambo ebele kondi sa sexe outi ko ba pona mwana mobali o azali nzoto muke me sexe e kola elenda soko tali malamu mwana mobali wana alia ba naturel mingi na bomwana bomwana na ye vraiment okotala penza ki azaki pe kobela pamba pamba te aza mutu mo pe abela ka pamba pamba te parce que plus mo mobali azobela plus pe sex ezo zo a choc ezo zo a problème mwana mobali wana tango azana sex ne deja ya munene ya elenda il faut sikoyo abanda kobatela yango kobatela yango na bopikiliki kobatela yango pe na carburant na carburant mu Congo bien mais ça rappelle tout qu'on a pu na basi bande connait zarabi mon sa munene ya zarana ve na izala mukie mais mon sa mukie azaka fongwa ma monte ki quelque pas zaka naturel ki baza peut-être na raison ko ba o bazulu ba batu ba kolo ba parce que baza batu ba kolo ba makambo bele parce que baza di domaine te moi si ya munene oyo afungwa ma makasi azali moi si oyo tang mususu azana hémorroïde azana ba infection peut-être auti ko bota sika parce que vagin eza élastique ozo mona vagin ya moi seza ka élastique oyo tangu efungwa maka toujours makoki ya kokomi sango pe muke ezalaka toujours na nzela na biso ngai wa bino sexologue mais ebaka toujours ndenge ya kozongi sango muke mwana mwasi oyo vagin na eza ya kofungwa ma ba probleme ezali ta musuka ba hemorroïde wana ba infection pe soit auti kobota sika abotaka pamba pamba azana ba misala ebele oyo asala ko efungolaka vagin ayebi ko contrôler vagin na ye te alors ezana batu mingi oyo aza azana asala ka misala ebele ebele te
azana vage moko efungwa makapamba pamba te kasi mwana mwaso asaka misala nyoso ka ye moko misala nyoso ndako soki ase misala osuwa sani to to misala ndako a chambre misala ni to zulu papa nyoso misala nyoso foko sala ngweza obligatoire mais faut toujours moni mwana mwasi nde na blobaki ne bandele lona olobela ba fite pona zaka nazana ba conseil bele pona ba fi pona ba fi makambo zebele mwana mwasi oyo aza tout le temps en mouvement ko vanda ngonga mulai misale bele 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 vanda zo mel sam oyebike vagin est élastique efungwa maka alors tangu mwana mwasi ebike nazanga moko na ndako na saka misana nganyo so na saka pe ba rapport sexuel oza obligé koeba kobate la vagin na yo mena ndenge ko baka biloko na liboso te mena ndenge ko baka biloko ya malamu na ndenge ya sima eloko moko ya malamu we ezali anti acide zomon parce que kokotsa kotsa babiloko na vagin pe ezeloko moko ya mabe alors na évolution ya médecine naturelle nga na sina sala découverte akisi moko mwana mwasi tango azo mela yango trou libusu wana ya vagin ezoko mama kase elastique nango ezoko mama kase pour que garçon tango azo kota na difficulté ayoka gu parce que vagin o ezaka polé l'étala oyoka goûté mobala oyoka goûté mais tango mobala azo kota ta akoyoka bien zomon donc le lona sepe ko lobela ba fite yaya nazoko ta mingi na ba garçon parce que nzambe asalaka liboso mwana mobali lelo soki ba makambo ba rapport sexuel ya na mukili ezande po na garçon alors soki garçon ami bateli malamu ko bongisa fille eza pasite ko bongisela ye mwasi eza nango petit problème ka ya muki alors na bande ko loba mingi na bana mibali ke soko bonike sex na yo eza muke mukuse nzambe mutu asali obongo te nzambe asali obongo te ndenge pe naza musali nzambe nako kota sur le plan spirituel nako ya oloba makambo ebelebele nako ya oloba makambo ebelebele na yo kota na bandiko baba ma femme de nuit ba sirene ba bona ba demo alors eza na tina te ya koloba ebelebele bongo wana eza pe na mukolo tolobelaka yango pe na kati ya eglise mais oyo nazoloba yango mpona mutu nyonso nzambe asala pona mwana mobali nyonso se retrouver ezate ke na olobaka po chrétien se retrouver mais kasi pona ba chrétien pe pona ba tunyonso oyo nzamba sa ki bango na lolenge na ye apesi bango sexe mwana mobali mususu asana na bo pikili ki na ye donc asa pina sexe ya bo sa nerso asa pina boye mais au moins ya lingara ni ce qui a koti na mwasi a ejaculer tant ma bima ka sexe e mona elembi mais dis moi ye problème na izani ce qui a koti a ejaculer era zo bima atikala kana force wana etango kota pour la deuxième fois a verser donc azala ka toujours ya ko telema parce que moi izali a utilisé en coraux pour pas déplorer en coraux, ils ont bien été, ils ont des produits chimiques, ce qu'on a naturel, ils ont produit un bon zakoro, mais là, pour ça, ils sont toujours en réaction. Bon, ndenge na yebisaki yo ke mwana mobali faye bakobatela sexe na ye bakonseye ebele oyo tokokobaka na kosala ba emission ya lolenge oyo. Oyebi, omoni sexe oyo, omoni mosui nango, pete, hein? Omoni sexe oyo, mosui nango, omoni ndenge za makasi, hein? Alors, eza na produit moko. Oh, mwana mobali abando chaka kananis, na anis. Eza anti-acide, très très naturel, naturel pur. Oye, eza na conséquence ata moko te. Tango zo chango na anis plus ezo kangama, plus pe sexe kuna na liboso, tala sexe yango. Hein? Tango anis efungwami. Omwende nge sexe eza. Bosiko soki anis ezo kangama. Omwende sexe komaka. Très fort na misuli nango ya makasi na liboso parce que soki anis ya mwana mobali eza polele mi tango mwana mobali aza rapport na mwasi na ye mi pepezo ya kokota alors sexe ezozanga force esali prise d'air epesi prise d'air donc ekolemba a ejaculer même pas elembi mais oyo ako utiliser pomade wana ona benga pomade lundusana na bo pikiliki bwa chombo uzo mila yango tangu okwe ejakile ata obimite oko continue okwe ejakile lisusu me na tangu mweni ke na pema mwasi nanga oko kobima mwa muke pe oko muna sekse telemi lisusu o continue lisusu o rapport sexuel na yo pona ako pema sa pe mwasi te donc yo beta na 3 coups d'affilié donc soba kota na chambre na 12h ti 14h au telemaka siko mobala bongo inconvénient exacte après bon inconvénient ezana mobali o alie sakachombo te
mais oya lié sa kachombo très bien yaya hein oya lié sa kachombo na ye tango nyonso carburant bo pikili ki démarrer énergie konzo lendi sa telemisa tango nyonso za na kacha chombo ata beti combien de coups inconvénients zate kasi inconvénient eza na mutu aza ko beta se ko beta maza ko bongisa mutu kate omoni mutu kate tamboli soki ezo tambola mingi ozo sala entretien na ngote ozo mona ke ko kufa azali yepena azane respecté a respecter ane ba kisine ali sa carburant tombe non so ba démarrer tout a melarango sko soki sa ki ati kote mombo ba kisona eza susuti pendant 2 ans ou une année est-ce que oza ka ndenga za ka to changer. Bon, à quoi qu'on vende plusieurs années, à Tazangi en plusieurs années, mais ceux qui déjà ont un numéro de téléphone à maman, maman Abana Mibal, maman Israël à Joie. À quoi bien on peut se conseiller, à quoi Zangi le côté, pour na bana Mibal de Bazawana, na Katia Babilo, et Velo Bali à Kawana. Et Zana va conseiller, Moussous na Pesa Kamutuna lobby, ou moni sexe non à Kaunoana, et le côté Banda Koliango Mingi, tout Banda Komele, et le Kouana Mingi, ou Kumona Ke, partout, et le iko kuzangate parce que ngana soanya bana mibali na nzela ya bilo kwa kulia pona ku inviter ba inconvénients na ba conséquences ngai nzamba salanga ngolu ya kotel sanga bilo ko ebele oyo eliesa ka ba sexe hein pona ko saila ngo bana mibali bakisi en tout cas ça na problème te eko umela mingi me na yebi ke mutu oyo azo sala traitement na ye e pa na ngai mama Israël a joie attaque yuapi à cause de la lèse po ndeka na nauti ko ba soki azaka na numéro na nga téléphone akobenga nga mama tala na sali déjà 10 ans 15 ans depuis na sala traitement tala na za place bota place boye na zo ba tende nini ya ko sala na ko pese toujours conseil et puis ata na za lisu so invité boye ba ke eloko nzamba révéla eza déjà mwinda we kufa kate e ko tika ka libia na libela seko na seko bana na bino ba kutango ba koko na bino ba kutango eza nango toujours parce que eza grâce aux nzambe ya pesi ba garçon parce que ba garçon ba bundisami hein. Ba bundisami masolo eze bele na musale nzambe na yambaka batu ba garso ba bundisami ba rapport sexuel e bundisami mingi na kacha mukili mususu otambwa kana nzela bwe ba yibie sex kaka bwe dans le vide abimaki nango na ndako azongi na ndako ezate uzomona biloko nyonso wana nzamba za zo bate kanda ya nzambe ezali kolwa batu basala ba garso bongo pe bolingo ya nzambe si ekiti pona kobongisa ba oyo nyonso diable abebisaki excusez-moi na koti na spiritualité na baki torokota na spiritualité mukolo mususu alors na zoze la kake so inconvénient ya ya ba kifaro ya ba ni susu vesa en koro po surtout en koro mibali mingi bazo kotize ba en koro wana so disant ba koma ba pousse. Bien aimé de le Seigneur. Est-ce que ba inconvénient ba encore vraiment Ezali? Bon, ba encore Ezali d'abord, Eza d'abord formol. Pona kwambome e bembe. Bon, est-ce que sexe ya mutu Eza e bembe po ba kende ko bonko ko kanga ngo ndenge wana ke tika la bongo e bujete. Inconvénient za makasi parce que sexe wana soko beti beti enku do mukolo ko verser kaka sexe bandiko konda ibandiko konda iko ya kokoma muke mukuse misisa eko kangama hein osomona misisa ya sexe eza lokwa muno kwa mutu ba tongi yango siko ekolia lisusite yangwana parce que encore eza na inconvénient ya munene moko na moko kota na naturel ozongi sa sexe na yo naturel ndenge nzambe asala ki yo naturel yo moko yebi tango zaki mwana mukio bande ko beta combien de coups et puis sexe na yo zaki makasi alors ata soki sexe na yo za faible banda bo mwana possibilité ya kuranda sa ezali babo pikili ke ezali biloko nyonso tu ezali. Alors, c'est la fin de l'émission Maman Israël a joint, Maman Bami Bali. Vous avez un mot à dire par rapport à tous les sexes ici et puis par rapport à Batou Nyos, on a dit ça, on a problème. C'est la fin de l'émission déjà, mais Maman Avato Kabwanayo, pour l'émission où ils ont avis du public, ils ont suivi dans le monde entier. Alors, on a dit ça dans le monde entier, on a pris ma bouille, on a dit ça, on a piqué toujours, on a bien, mais on a piqué car on dirait ça toujours, et puis on a contacté Nayo, on a joindre Nayo. Merci beaucoup Milore conseil na kopesa na bana mibali ezaka kake boza déjà ko sepela mkolo mbalasima Milore ko yambanga lisusu tope mtu msusu ko landa ko yambanga na avis du public oyo na koloba makambo mingi na kopesa bino ba conseil belé
pona koyeba ko éviter ma baignon so e comme la sexe parce que sexe ya mwana mobali ezana makambu ebele oyo yango eboya osomona ezana makambu mingi yango elinga kasi ezapena makambu mingi oyo yango eboya na koyebisa bino yango na émission oyo ezali koyamba la sima bongo pona lelo na na zope sabino ba contact nanga yo mutoza na musika parce que bozona ndabiso na monde entier yo mutoza na mboka musika na Congo ko kobanga te ko contactenga parce que soko benga na numéro nanga ya Afrique eza numéro nanga ya lelo te hein? Eza numéro nanga ya bandakala na kolo babanda bomo ya pona bandi musa nanga lelo te na za experience ya makasi oko benga nga na 089 94 42 825 089 94 42 825 wana eza numéro nanga ya Afrique na za pe na numéro moko ya Paris pona bino bato boza na bezwa kozwa traitement na bino na Paris to boza nzinga nzinga ya France oko benga nga na 0033 6 6 6 41 75 89. Bien aimé de le Seigneur. 33 6 6 6 6 40 41 numéro ya Paris Angoyo Ezali 0033 6 6 6 41 45 excusez-moi, 0033 6 6 6 41 75 89. Yango wana ya bien. Bongo na zape na numéro ya Londres Ezali 0044 74 14 55 46 21 Asuka. Donc 0044 74 55 46 21. Soko bengi na numéro à Londres, yo poko zwa produit. Bolimbi simakasi pona bandeko ba mikolo biloko zwa na passe na poto. En tout cas, biloko yangwana ezongeli kokoma très bien na poto. Ba na poto ya Paris boza na biloko na bino ebele bino pe bana ya ya Londres biloko ezali kuna traitement complet ezali pona kolingi ko sala western pona ozwa pona kozwa produit na yo okozwa kombo na nga ya mboka eza Wahele Kumakamba c'est-à-dire que HWA H encore et L et à la fin na bandeli HWA H encore na E uche suko yo L na E na suko kumakaka Kumakamba patience bongo soko Israel la joie okomona kombo na ngambo kanzamba pambola milor apambola avi du public apambola Vincent apambola cameraman na biso apambola apambola gosse na biso papa Didier Masudi mobali ya suki ya pembe ndenge Kinshasa mumba bazobenga ende ngwana bazobate mobali ya bazoba mobali ya mandefu pembe Nzambe apambola yo azongisela yo ebele ndenge ozali kolakisa mokili mobimba bayebi yo na bana na yo bana noa mibali ya mon entier na basi na bango mokili mobimba mwana mutu nyonso abote mwana mobali ngai mama Israel a jona za mama ya bana mibali nyonso ya mokili mobimba na pesi bino mbote penza makasi merci mingi. Alors merci beaucoup comme ça tout le monde. Je dis on remercie surtout pour mon corps. Babi rien n'est possible. Bino obuza ba doute pona ba kisi ya maman Israël la joie. En tout cas babi même babi belobi mais quand on nous ambe wana auto ce qu'on salati. Donc bon meka même si vous avez doute mais bon meka dis-moi. On a signé qui ba réponse et ça la car oui beaucoup accroché en pour mingi baloba ki boba ki na tembe mais dis-moi ba comment par exemple à suivre comment ko la maman Israël au le yaloba. Alors bon meka vraiment bon meka n'hésitez pas. Na yebi pourquoi azo ba alors bino bon meka bo ça la vraiment de citer bon doutez même pas parce que ils ba kisi o ils kana efficacité surtout ça la naturel. Ils savent vraiment naturel, tout de plus, ils sont chimiques, mais ils ont beaucoup de coco.
Naturel Kaka. Alors un grand merci à Jesse Koula de cœur depuis Londres. Merci beaucoup. Merci comme ça à Dosinga, Maître Singhi. Merci à JB Koumalout, à les pétroles de Dallas. Merci à Célie qu'on appelle, hein, ma billet pénal antique a été Makula Blonde. Maman est discorède. Merci à Annie Meta, Soko Frappant. Et on est là bon pour les cœurs de l'homme. Merci beaucoup. Moi, ça peint mal roi à dessin. Merci beaucoup à Siyampon d'avouer Chirine Allemagne. Annie, Babi Annie, Nara Pinana, les lots, Soko Frappant. Tout sera tous avec nous. Tout sera tous de Toulobaki. Donc, merci beaucoup comme ça à Maman Bissomoukou, Annie Pouloulou. Maman est mon amour aussi. Maman elle a rien qui est. Tata moi c'est mon amour tendre. J'ai vu tellement de moments comme ça avec le changement des fréquences. Bah au baron Luba, beau Kukati. Le yo Kukanoti. Alors tu as vu des bikinia. Pour te reconstruire charger na yo. Donc j'ai dit. Alors encore merci. Avis du public à faire des pros par des pros. Oh mon ami, avis du public à pro. Par exemple la quête au collé sous moussous, sous juste à coller déjà. Mais Abidi Pibi, c'est Didier Matou qui t'envoie. Parce qu'on y a solo. Ah ouais.